Maladi nini Jova Jova na ngai ekotelema liboso ya kombo na yo Jehova. Maladi nini ekotelemela yo yaya na ngai yango pasi nini papa na ngai ekotelemela yo yaya na ngai adversité nini yango papa na ngai ekotelemela yo yaya na ngai. O expliquer bandeko makamon bien pour expliquer biso nasima ya coronavirus nini ezobatama nasima na yango pour expliquer biso makamon esalama na monde des ténèbres OK biso toyeba raté nati magicien sorcier converti en Christ. C'est la Satan à la carte magie rouge, magie noire, magie blanche, sorcellerie nationale, familiale, paix internationale. Moi, il peine des autres mingi comme une maladie. Mboula peine des autres comme une maladie, mais c'est la maladie nous sommes fabriquée et pas y a champ destructeur y a Satan pour nous détruire la vie à batubélé. Pour nous montrer nos allées côté yango ko ça la maladie na ba quartier pour nous rebelle ça la vie à batu mutazaka maladie à paix matin menga ina sali maladie à paix na magie na kindoki na baguette magique ani na bois que les maladies ou ya zalaki na ngote akoni ko bela pema pe na tie ba délai que pema o ya osala ngo 10 ans après 10 ans pe akufi. Mais abotama na maladie wana te maladie ngo zalaki ya yete to trouble kaka ni to cheka ka démon ya trouble respiratoire na bomo ina. Donc ndenge mo pe maladie oyo eza maladie moko fabriquée pa ya bato misala mabe po ebebisa bato belé nyoko la bato belé na monde entier kotinda biso na sima ko sala d'incartation pour mona pe d'invocation ya magie to ya kindoki ale mona le démon et biso le bon maladie o boni bobo kata mususu na commune à Lemba na pese exemple na commune à Lemba bo sala yango boy ko swata musu mpuku alo bimisi mutema ya mpuku ale bozi mutema ya mpuku wana beaucoup tiango na kati ya liseke tango tiango na kati ya liseke ale bo mélanger ngo tamusu na mafuta mbila ale okomona mbala moko mutema ya puku na mafuta mbila ebongwani poussière na kati ya liseke ale boke ko sopa yango na coin ya commune ya Lemba okomona ko panzana tango bo sopa yango ba démon de l'air ba démon ya espace ko panzana na ba famille nyonso oyo bazana commune ya Lemba sauf ba bazana Yesu Masia nde bakoki kozwa yango penza te o pena bazotambola na kobanga nzambe mais so azotambola na kobanga nzambe te ekozwa ye si vous n'êtes pandémie o ebimi eza même osambela kate ezozwa mutu nyonso yango moni ba makambo ebele ba maladie ba gens destructeurs à Satan ba bimi ebele ba loge na monde so tali lelo oyo le quoi netinga tan nazalaki na kati ya magie rouge magie noire magie blanche la sorcellerie nationale internationale familiale. Bien-aimé, na monisaka batu pasi nyonso na kati ya temps ya tribulation tozalaki kolinga mutu aza na kimia te mutu aza na esengo te esengo ezala ya mokie mais pasi ezala ebele donc ali ya mokie mais nzala ezala mingi donc asepela mokie mais ntango nyonso azala na zi moko ya kolelalela nyonso naka na temps. Shalom bien-aimés dans le Seigneur, un grand merci à vous tous qui êtes connectés sur votre meilleure chaîne, La Voix Céleste Nzela Lola. Et si ka bonzambe et qui t'a loimo na malwape na misala bonzambe na bonzambe Lola ezo futa simana to ya ko bakenzama boto koye wapi na mafazo sa biso les mal ne triomphent jamais. Bonzambe bien-aimés dans le Seigneur toujours, un grand merci na bandeko. Basutena biso baïda biso là je vois le pasteur et les amis ici depuis Zurich la bouche autorisée de l'Éternel na filo mokoya motema bivensi de homo depuis Londres na maman Gisèle lokelo motema papa Emmanuel et na Boston. Bien aimé dans les scènes émission le to ya minan tozali na papa Félicien Moulopo qui est très bien qui n'est pas présenté ex-magicien avec un peu kofongola biso message à mémé biso lelo à mémé biso message ni tozana yoana shalom pasteur Félicien Moulopo. Shalom papa. Bonne santé. Santé za malamu. Au maximum va izala bien makasi. Naza malamu na ngolo ya Yesu Masia. Liloba na bandeko ba mono kala. Vraiment na tombeli bango liyo ki malamu pe nkolo Yesu Masia za la favorable na ngamu na bango. Pe na memeli bango vraiment Christinisime.
Merci beaucoup, Pasteur Félicien Moulo. Pour nous, lelo bazola noka lelo. Juste moi présentation ya muker aux alarana ni naba o bamonyo pour la première fois. Bon, la commission Nzambe pour la question. Là, si bande commission balandanga moi kala, nazalaka magicien sorcier converti en Christ. C'est la Satan à la carte magie rouge, magie noire, magie blanche, sorcellerie nationale, familiale, paix internationale. Donc, les lois na comment mosali na Yesu Masi. OK, pour na ba o balandi biso le na RTP, passer Félicien Moulo pour te sauter vraiment to banaki na mina témoignage na je connais que prochainement to ko bana yango. Le lo message no memeli biso papa. Bon, ma message on a na ngwezaka pour na pandémie oyo eza penza ko ravager monde entier. Naza vraiment na esengodal kat na ko naza na kanda ya Satan. Pourquoi? Naza na kanda makasi ya diable. Pour nous avoir agent districtaire naé lelo na comment vraiment ministre d'autorité na ya gouvernement ya Jésus kanda na ezali pour na maladie oyo ya sopina mokili na nzela ya agent districtaire ne mususu batikala na misala wana o bazo détruire le monde yango mona ye pour na sensibiliser monde entier to kanga na Yesu Masia o ete to bengana ba puissance wana maladie oyo zuni ko la batu na kati ya pour le coronavirus et dans ni monde normal te ou na monde des ténèbres c'est noyo pour ngai COVID-19 ezali maladie moko fabriqué et pas ya ba agent districtaire ya Satan. Comment ça papa Félicien? Pour na yebi na installation deuxième monde na kutana na démon Athéna oyo azakopesa biso ba pentacle ya kosala ba maladie ya communiquer avec la nzoto ya batu donc na yebi ke batu wana basali misala ni longo na Athéna. Athéna za démon aza pharmacien deuxième monde. Bango ko sala on papa ba maladie c'est normal te hein? Bon ba maladie c'est normal te ba maladie c'est normal pour mutazala exposé nzoto mutazala exposé na mupepe mbula moi nous sommes biloko monsieur tozo respirer so comme la maladie moi pende zo so mingi comme la maladie mbula pende zo so comme la maladie mais c'est la maladie monsieur eza fabriqué et pas ya ba champ destructeur ya Satan pour na détruire ba vie ya batu belé ponga mo pe nazala ko tia yango ko sala ba maladie na ba quartier pour na ko bebisa ba vie ya batu mutazaka na maladie ya pe maté mais ngai na sali maladie ya pe na magie na kindoki na baguette magique ani na boakele maladie wa oyo azalaki nango te akomi kobela pema mpe na tie badele ke pema oyo akosala yango 10 ans après 10 ans mpe akufi mais abotama na maladi wana te maladi yango ezalaki ya ye te totrouble kaka totie kaka demo ya trouble respiratoire na bomoi na ye donc ndenge mo mpe maladi oyo eza maladi moko fabriqué epai ya bato misala mabe po ebebisa bato ebele nyokola bato ebele na monde entier yango na yeli monde entier donc christimicine ezali nde Jésus Christ kisi oyo ezali anti coronavirus eza anti malaria eza anti sida anti maladie nyonso oyo eza fabriqué epai ba occultiste Pour nous fabricants ndeni bon tozali ko fabriquer ba maladie wana lolenge belé ndenge kaka laboratoire ezali kotinda biso na sima kosala d'incartation pour mona pe d'invocation ya magie to ya kindoki allez mona démon et biso le bon maladie o boni bobo kata mususu na commune ya Lemba na opesa exemple na commune ya Lemba bo sala yango boye ko swata musu mpuku alo bimisi mutema ya mpuku ale bozi mutema ya mpuku wana beaucoup tiango na kati ya liseke tango tiango na kati ya liseke ale bo mélanger ngo ta musuna mafuta mbila ale okomona mbala moko mutema ya puku na mafuta mbila ebongwani poussière na kati ya liseke ale boke ko sopa yango na coin ya commune ya Lemba okomona ko panzana tango bo sopa yango ba démon de l'air ba démon ya espace ko panzana na ba famille nyonso oyo bazana commune ya Lemba sauf ba bazana Yesu Masia nde bakoki kozwa yango penza te o pena bazotambola na kobanga Nzambe mais so azotambola na kobanga Nzambe te ekozwa ye si vous neti pandémie o ebimi eza même osambelaka te ezozwa mutu nyonso yango moni vraiment na ye penza bana na Nzambe batelema makasi totelema na bango ensemble na prière pour ete pandémie oyo ekokona papa Félicien nazotikela caméra natikeli vraiment temps o micro otanga o expliquer bandeko makambo bien pour expliquer biso na sima ya coronavirus nini ezobatama na sima na yango po expliquer biso makambo esalama na monde des ténèbres o
moke biso toye barate natikoli vraiment temps merci na komisi nzambe ko kota ba makambo susu ko sukara na coronavirus ko te ba makambo su OK ekoki ko lendisa bandeko bazola na biso na komisi nzambe loko ni lebisa bana nzambe il faut ba yeba ke toza na 7 temps de l'éternel na 7 temps de l'éternel ezali na temps adamique eza na temps de la loi eza na temps de la grâce eza na temps de la tribulation temps de la grande séduction puis na temps de millénium na temps de la paix éternelle mais pour le moment maladie oyo ekobima na temps oyo toni kolongwa na temps ya grâce potokota na temps ya tribulation nde siko te komona ba maladie oyo do ba maladie oyo eza ba maladie moko ya mikolo ya suka oyo zotalisa ke oya Yesu komi pene kozonga na Yesu na mokili mpona konetola lingomba mpona kozwa ba Kristo oyo bazotambola conformément na maloba na ye siko diable na ngambu na ye amoni ke atire na mwa ntango mokie alingi kokende ye moko te na lifelo aza na posa ya kokende na grand nombre ya bato na lifelo yango wana meki na bamoyen nyonso na lolenge nyonso tellement aza na baagent destructeur na ye awa na kati ya mokili nga mpe nazalaki moko ya baagent ya satan siko nzambe alongola ngai baoyo batikala na monde entier ya bamindele mpe ya bato mwindu bango wana bazotrouble monde ti lelo bango wana lelo bafabrike maladi wana na mikolo totikali nango mpo babiki etikali moke Yesu masiya ya yango balingi bazangisa bato ebele lola bana nzambe totelema makasi tobondela makasi po maladi oza maladi moko ya mabe po tososola yango malamu omoni bango moko bamindele baokiltiso basali maladi oyo bazokoka kolongola yango te bazokoka koguérir yango te kisi ya koguérir maladi ezomonana te yango moninga nayebi bato christimicine eza Jésus Christ donc une fois otie foi epai ya Jésus otamboli conformément na maloba na ye maladi wana ekozwa yo te po bible elobi 1000 bakokoya na gauche 10 000 bakokoya na droite mais yo ozotambola conformément na maloba na Yesu okokoya te okozala te na maladi oyo te mais yebaki maladi eza na mokili na kosepela pe susu totosa ba mesure préventive oyo gouvernement yebisaki biso et surtout ni ministère ya santé so totosa yango kosukola maboko koyeba peta mususu soki ozali kokosola oyeba kokosola awa na kude soki pe oyebi ta mususu ozana maladi wana ou bien miyo eza kobima yo salelaka papier mouchoir oza malami soki ozobela yango kotambola na place publique te po opanza yango epai ya bato nyonso te po mwana na nzambe aolinga te soki azobela maladi wana baninga mosusu mpe bazwa yango aza na posa ete eyabika na yango apanza yango epai ya bato mosusu te poso opanza yango epai ya bato mosusu ekompe lisumu ta mosusu mpe nzambe asolo grâce mpona kobika na yango te po eza maladi moko satanique satana aza na posa moko azwi yango akaba yango epai ya bato misusu ndenge biso mpe toza kosalelaki ndoki ntango touta na réunion ya bandoki tole misuni ya bato alindambo ya misuni demo satana biso ebomema yango na bandako lobi bokolesa yango bana ya 8 ans bana ya 9 ans bana ya 10 ans mpo bakoma mpe bakandida na biso bakota mpe na kati ya ekiri na biso ya kindoki mpo toyeba konyokolaka bato kobomaka bato ebele na kati ya quartier yango wana tobondelaka mingi bandeko na nga basi mpe ya mibali omoni na temps ya tribulation na temps adamique tobandi liboso na temps adamique tozolobela temps ya Adam na ntango ya Adam eza nzambe akeli moto aye koplace na kati elanga na Eden toyebi histoire kuna na kati elanga na Eden moto azangaki eloko te moto azalaki na nyonso moto azalaki dirigeant ya bien nzambe ya bien nyonso nzambe azalaki na kati donc moto azalaki nde moto kogere yango epuis moto azwaki makoki wana mpe ndingisa wana ya kopesa biloko nyonso nzambe akelaki kombo bakombo nyonso wana evimbisaki satana motema satana monde nzamba aza kotombola mutu nzamba asali mutu na lilingi na ye nzamba azoprepare mutu mpe azolaka ke mutu akozala na droite na ye kuna na bokonzi na nkembo na lola diable lokola avandaka na lola asepelaka na bolamu ya bato te yango wana monita biso ozali bamagicien tozala otalaka so na moni oza na étoile moko ya malamu nafungoli miso ya kindoki na telemi na coin na tongo nazotala bato bazoleka na nzela bao baza na étoile ya bien mpona étouffe yango oyo namoni ke makambo ya bien kosala mela na journal lelo ngana bebisele journée yango makambo ya bien nga kosala mela ya letolexia yango na kati ya pentacle oyo sikoyo mitungisi elanda ye nayebi ke bible elobi ke bonheur mpe grâce moto koaccompagne biso mais biso sikoyo toza kolinga bato bazala accompagne na malheur na vie na bango na mitungisi ta lelo malheur nde ekoti na kati ya mokili donc na temps adamique
mutu azalaki kimia, mutu azalaki libre, mutu azalaki parfait na corps na ye, na âme, na esprit pe na être na ye. Kino tango lisumu yaki kokota na bomo ya mutu nde bai kolongola mutu na kati ni langa o Nzambe apesaki ye lokola gérant pe dirigeant ya ba bien nyonso wana. Tango toyi kolongola tango ya Adam, toyi kokoma na tango ya mibeko, temps de la loi. Nzambe tango yeko mona mabe tondi mingi na kati ya mokili habite moto akoki kotambola kaka bongo te lokola nyama. Fa tambola na kati na mibeko na Nzambe na kelaki ni lilingi na ngai et puis pona lokumu na ngai sikoyo bato bakomi kotambola na mibeko ya Nzambe. Mais mibeko yango bato bakoki kotosa bazali kotosa ngo penza te. Akotosa mibale 3e akoyi. Akotosa mine 4e akoyi, 5e akoyi. Yali kosala ete Nzambe lokola za bolingo, Nzambe lokola tonda mawa, lokola bato nyonso mokili baza ba œuvre d'art ya maboko na ye, atika ye kaka te aye kotinda Jésus Christ na temps de la grâce. O toza nango lelo oyo na temps de la grâce on ekomaki ete Yesu nde mutu ayaki kokufela motu nyonso ya mokili oyo. Yesu andimi abima mbeka na ekulusu po ete mutu nyonso ya mokili mobimba akwa kozwa lobiko na nzela na ye. Wana ekomaki ke soki oyambi Yesu lokola nkolo mpe mobikisi na yo, olongwe mutu ya masumu, olongwe na ka ya Satan. Pour na ka ya Satan bavivaka na kati ya bachaîne na balien na vie ya souffrance. Yesu aye alongoli okuna akomisi ekelamu ya sika. Yango moni Bible elobi soki mutu aye kati na Yesu akomaka ekelamu ya sika, makambo nyonso ya kala elongwe, makambo nyonso na vie na ye ekomi ya sika. Donc wana nyonso na temps de la grâce. Na temps de la grâce Nzambe azosalela nini awa? Ah, place Nzambe vraiment il accepte vraiment que azak démocrate. Awa Nzambe azotika mutu posa na ye sala. Mutu ye moko apona. Nzela ya kufa to nzela ya bomoi. Nzela ya malédiction to nzela ya bénédiction. Mais Nzambe atika ka nzela lobi nga na tracer nzela moko liboso na bino. Nzela nga na tie ezali nzela ya kufa te mais nzela ya bomoi. Nzambe suene ezali ke biso to pona nzela ya bomoi, surtout na temps de la grâce oyo. Si le diable a dit que Nzambe a gracié Batu, il y a un moment à profiter na temps ya tribulation oyo, et na moment ya tribulation na 4e temps, aller écouter ba mitungisi ba makambo belé ba maladie ba gens destructeurs à Satan ba bimé belé ba loge na monde. So tali lelo oyo, le quoi netinga tan nazali na kati ya magie rouge, magie noire, magie blanche, la sorcellerie nationale internationale familiale. Bien-aimé, na monisaka batu pasi nyonso na kati ya temps ya tribulation tozalaki kolinga mutu aza na kimia te, mutu aza na esengo te, esengo ezala ya mokie mais pasi ezala ebele. Donc ali ya mokie mais nzala ezala mingi. Donc asepela mokie mais ntango nyonso azala na vie moko ya kolelalela nyonso na temps ya tribulation. On a temps ya tribulation yeba ke diable akokita na nzela ba prophète na ye pe akokitisa oyo babengi trinité satanique. Na trinité satanique awa na temps ya tribulation ezanini ezali diable yemoko ya mibale ezali antichrist ya misato ezali faux prophète ezali trinité satanique. Na trinité satanique wana antichrist ye akobanda kolinga te bato bakangama na Yesu, bandimela Yesu, basalela maloba na Yesu, batambola conformément na maloba na Yesu. Akolinga bato nyonso basalela Satana, bamipesa na Satana, batosaka mitindo ya Satana. Yango pe tozomona lelo mokili tala lokola mokili bakomi yango ni bakomi babengi yango monde, M-O-N-D-E, mais na sens inverse monde ni koloba démon. Benzo lakisa ke royaume Satan eza royaume ya mokili oyo. Donc na kati ya mokili oyo Satana abimisi ba makambo ya ndenge na ndenge kaka pona nini po ayeba kokoisa basi pe mibali pe koboisa bango ba servir le Dieu tout puissant mais balanda bisengo ya mokili nzoka nde na bisengo wana ye atie mitambo tango yo landi okoti na piège ya Satan. Tango yo moni eloko mo ezobeta misu na kati ya mokili oyo ebinika na kati ya mokili bato bakomo landa ngo pe soko landi yango nzoka mutambo ya Satan ezana okoti po Satan alingi kokende ye moko na lifelo taza na posa ke na bato ebele. Tango moni ki bato ebele bakomi ko comprendre maloba na Nzambe abandi ko luka lolenge nyonso po diable bien aimé aza malin
même biso tant tozaki na kindoki pe na magie tozalaki ko changer ba stratégie na ba méthode na ba système d'attaque tant on moni na bundisi moto na janvier na saleli ta mususu 50 méthodes d'attaque de loin pe de près dans le lengi ya ko bundisi na musika pe na pene ko bundisi na nzoto ko bundisi na molimo ko bundisi nzinga ya bato bavandi na ye ko bundisi na kati ya libota na ye moko ko bundisi na kati ya libala na ye ko bundisi na kati ya musala na ye. Alors soki tomoni bongo tozako kokate tozako changer ba lolenge diable pa moni awa bato bayebi maloba na nzambe bato bele baye pa Yesu Masiya ba comprendre maloba na Yesu mingi pe ba mipesi na losambo abandi ko changer ba méthode koluka lolenge nini akoko bebisa mokili mobimba yango moni ba Jean na yo baza ba grand magicien koleka kutu tango biso tozalaka batondi na États-Unis ba musu baza na Russie ba musu baza na Allemagne baza belé ba musu surtout na Italie batondi belé bien aimé aye ko sala maladie oyo ba bengi coronavirus. Yeba coronavirus est fabriqué et pas batomisala mabe complicité na Satan bayokani pote batumba mokili na lolenge ya maladie oyo bana na nzambe to telema na losambo ponga pe na zako sanga uti ulobawa mutumso azani ko bela maladie ya pema te mais to koti réunion bandoki to yokani ke maman evana kana numéro 19 na veni na biso biso lokwa toza bandoki ya balabala oyo biye to komisa esclave na biso pendant 10 ans esclave na biso na likamnini azala mu esclave na biso na maladie ya pema mais mama wana banda bo mwana na eti akoli abali abandi ko bota abela maladie ya pema te mais na kibo mama wana poto moni makambo ya bien elingi ko yana libota na ye biso siko tolingi biso tozaki bandoki ya quartier to ba magicien ya quartier tolingi te makambo ya bien ona la mama na tomi to dévier yango poto dévier yango bien porte ya kokote les ali to zoka molimo moko ya maladie to fabriquer maladie ya pema tant musu to zin puku to bomi puku nde na hotel kolobawa to longoli ni motema ya puku to sangisi yango na mafuta huile nyonso wana formule wana ba démon de bazopesa biso ta musu ba démon ya zamba ta musu ba démon ya cimetière ta musu ba démon ya sia mabele ta musu ya ngomba ta musu ya espace bango bazopesa biso ba formule wana ba solution wana bobo mampuku to zipe mpuku mona ngana kena zamba na beti sifflet magique mona puku abimi puku ya zamba so ba bisinga puku andako na koyaka kana ndako na talika ka mpuku boye zoko na zobenga na kati ya puissance ya magie omona puku yemo bando ki ta place ngana zali a verbe 0 heure akiti na simbie kaka boye na foule na mpepe puku akufi tango na juste ko supu ya mutu o tozalaki kolia na kindoki tozalaki ko tiango na mwa flacon moko boye tozako sala ngo pona ko envutaka bato na kati ya quartier ale na zuna sopi likola puku wana ale puku ye moko penza apasuki na katikati ngana bimisi kaka mutema na ye wana na sangisi yango na mafuta nazo sala nazo fabriquer maladie ya pema ndenge ba demo bazo bisangai to tiela ngo mama wana et puis balobi ezala etungise pendant 10 ans pe akokufela na maladie wana. Alors ndenge moko pe basali coronavirus dans moni basali yango maladie ya kosilisa yango ezate kisi ya kobikisa yango ezate kisi yango ezakaka Jésus-Christ de Nazareth oyo nga nazobenga lelo Christimicine nde tozomona ba chloroquine ezali menga na sibino sia Christimicine oyo eza Jésus-Christ avant mais la babiloko wana so Christimicine azate Jésus-Christ oyo asonyaka ba maladie nyonso po ezala maladie moko to ya lembani yango soko tie Jésus te za pasi mingi et ya liboso nde tosananu ba mesures préventives oyo ministre la santé alobeli ekozala malamu mingi po na bolamu na yo na ngai ekoyeba kosunga biso wana komona maladie oyo tozala makoki te kokima po maladie yango pende esalaka oyo ezaka fabriqué pa bato misala mabe mosusu tozala kosala ngo mpona 3 mois totindi lokola épidémie ekende tobomisi ke il faut bebisa eboma na 4 provinces eboma 4 provinces bato akufa na 4 provinces to pointer pe ba province on peut tozala ko pointer tozala ko pona que on des fois kufa on des photos salebo on des photos bloquées tamsu yo pende ozawana esi ba pointer kiyo tamsu yo pe ozawana esi batanga jo bike yonde muto kufa na maladie wana ndenge pe tozala sala batu musu tolobi ye
totie molimo impudicité mais tokobomaye na kindu na sida normalité mais na sida ya kindoki mosusu pe totie molimo impudicité tolobi tokobomaye na sida normal siko totiani demo moko boye asala nini ye mutango persévéraka na impudicité ti akokende kokutanisa ye na muto biso tobongisaki asa na maladie wana po abomaye puisque na kati ya nécrologue ezali livre ya kokatela bato etumbu ya liwa na nécrologue tobongisaki ke ndeko wana kokufa na maladie ya sida normal to pe na maladie ya sida ya kindoki soki sida ya kindoki c'est que biso nde tozalaki kopréparer sida wana ya kindoki na kati ya baformule magique na kati ya babaguette magique po totia maladie na bomo ya moto yango wana babengi maladie occulte bamaladi ya bongo moto abikisa yango ezaka Jésus Christ tala lelo na bato ya mayele bascientifique batondi ebele na mokili oyo donc bazokoka kozwa mpena kisi ya malamu mpenza to ekoki kosisa maladi oyo donc kisi nango ezaka Jésus Christ so tokiti na ntango ya tribulation nde tozoloba na ntango ya tribulation ekokoma bakobeta bato meme bakashe ya 666 na loba yango bien aimé oyebi eza na 5 ministères ya Satan na 5 ministères ya Satan eza na mutu moko a représentaka ministère ya 5e ministère ya Satan soko tali na ekoti na ye bakoma Vicarius Filidei Rex Latinis Sacerdos Dix Claris donc ils en a latin et Nicoloba Vicarius et Nicoloba remplaçant Fili et Nicoloba fils Dei et Nicoloba Dieu donc bakoma yango na ekoti ya pape bakoma yango bongo et Nicoloba qui yende remplaçant des fils de Dieu toke bande commence pe mobile papa pe maman. Alors balingami nzoka nde soko sali calcul ya Vicarius Filidei Rex Latinis Sacerdos Dix Claris ekobimisa 666 même sur tel Apocalypse 13-18 il dit c'est ici la sagesse que celui qui a de l'intelligence calcule le nombre de la bête car c'est un nombre d'hommes son nombre est 666 balobi oyo azana bwania aye bakokalikile motuya ya nyama motuya yango ezali motuya na ye ezali 666 tikana bisa bino na 666 yango na 555 yango na 333 yango na 777 mais soko tali lelo na ba article na ba biloko belé to salilaka omona caché wana 777 666 555 na bilambe ezali na basani ezali na balutu ezali to salilaka ngo eyaka muso ezaka importé eyakawa na ba peyo basalilaka ba misala wana makasi ba magie na makasi ezoya awa donc mutu nyonso to azosalela biloko wana azokota mbala moko na alliance ya Satan donc isengeli kobondela makasi ndeko mwasi pe mobile et puis la koyeba lisusu tant tokolongo na 4e temps o ezali temps de la tribulation tokokota na temps de la grande séduction yango mona bisebino ke tozali ko séduire bandini tozali ko séduire bato yango to bondela kamini bana na nzambe na kati ya temps de la grande séduction diable a ko séduire bato na lolenge moko ya somo balingami po ayebi ki atika na mwa tang mokie babwaka ye na lifelo yango na bana nzambe bo sala keba so botali lelo ba serviteur ya Satan na bazé pelé moi ba bimisi lelo kola ba pasteur zoka ndo ba miso bazana ngo ba sala na nzambe te baza ba serviteur ya Satan ozomona ba yepona ko séduire bato botala ndi bato belé baza séduire na kati ya mokili oyo ozomona makambo belé zo sala na mokili ozo lekela bato so totali lelo ela teli ya bato evangeli ya bato ezaleli ya bato changer par rapport ndenge ezalaka na bambula na uti koleka na bane 60 bane 70 bane 80 na lelo nyonso ndio totalisa ke toza na kati ya tribula ya grande séduction mais tikala weba ke grand séducteur eza Satan ngana za osala yango pona ko séduire ba jeune fille ba jeune garçon ba papa ba maman ba même ba Kristo na kati l'église na kenda même na kati église bayambi ngai lokola mondimi balexinga pe lokola mutu moko ya sikana ye na kati église nzoka nde na yiki nanga pona séduire bato na église wana et puis na sala ki yango pe na séduisa ki bato pelé na église pe na bomi pasteur na 14 choristes na kati église wana za église ya missioni na Kingabwa Izame na commune ya Limete
donc to bonde la mi balinga bana na nzambe ndingi na zo sabino ke toke bana ba maladie oyo tozo bangela ngote po biso tozana Jésus Christ to yebi ke maladie wana Yesu akosilisa yango na mboka na biso Yesu akosilisa yango na kati ya mokili oyo pe komba Yesu ekotomba makaka libela na libela Satan yebisio ozani longa te pe kokoka te po ozana moto yo salate yo kela eloko moko te okobangisa bato na ba maladie apamba te mutako bangelo azate bayebi ke yo oza lokola nyoka oyo si akufi bato bazoya kotala nyoka babangi nzoka ndesi akufa kala po si la croix de Golgotha balonga yo bao bazobanga yo bazobanga na maladie oyo ezobwakela bato po bayebi Yesu te menga na yebisio oza ni le sans effet pe na yebisio na yo na maladie na yo bino nyonso na précipité bino na lieu le plus horrible au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth balinga mibana na nzambe partout bozolanda na monde entier kobanga banga te kolenga lenga te sika nyonso oyo bovandi tika ete komba Yesu Masiya botombola yango bokitsa mabolongo tango Yesu kobondelaka na bandako bisika bozali bo imploraka grâce ya Nzambe puissance ya Nzambe kita makila na Yesu no kalokola mbula et neutraliser bebisa ba force nyonso tout oyo ya coronavirus même les États-Unis en Asie en Europe na Océanie pe awa na Afrique et surtout na mboka na biso Congo et puis tant tokolongo na temps wana ya grande séduction pour nazolo bango likolo bongo commission na ko na bozindo penza na mangelango moko na bozindo pena lolenga mateya ona lobelango sona lolenga témoignage tokokoma na tangu ya na temps de millénium donc 6e temps dans Nzambe na temps ya millénium satana bakokangaye bakofungula libulu bakokangaye na kasho kuna pendant 1000 ans bakoboma ina nuki Yesu kokanga Satan akotisi na prison pendant 1000 ans bakangi kasho wana 1000 ans sikoyo na 1000 ans wana eloko nini kosalama tango bakokange 1000 ans après 1000 ans bakoyeba korelâcher tango bakorelâcher ye akorenie mwa mukie tango akorenie mwa mukie wana koyeli suko séduire bato makasi ya kotambola monde entier wana siko kokoma kashi ya 666 wana kobeta mabatu na front yango bokeba omona l'église msu place bokendaka so babi o tokei yenga putulu oyebi ezaka na poussière moko batiaka bato a na mitu ya mwindu na yenga putulu mosusu batiaka bato na loboko ya mobali keba kashi ya 666 wana bakobeta ngo pe bato bakashi yango awa na front pe ana loboko ya mobali yenga putulu pe fe bokeba po ezalaka mikuwa moko ezako uta na Vatican na basilique Saint-Pierre pa ya Vicarius Filidae Rex Latinis Sacerdoce Dix Claris oeza pape bien aimé sumikuwa wana tozakosala ndeni so magicien akufi occultiste akufi nganga akufi ndoki akufi bake okunda ye na cimetière ya basango ezalaka na Kimwenza alebiso batini délégation ya 4 occultistes alebiso toke wana na butu verbal inerti na cimetière ya Kimwenza tobeti cri diabolique démon ya cimetière azalaka babenge dragon rouge le premier enterré roi du cimetière central azalaka 5 mètres libumu eza te mutu eza te maboko eza te kaka makolo apamba démon na ntango akobima alemba moto beti deuxième cri diabolique nde yango na sikoyo ekoya kofungula cercueil cimetière efungwami aletobimisi ebembe ya sango to ya pasteur ya magicien ya occultiste wana aletotiango na tapis volant ya basango aletozwi 4 bougies rouges totie na coin ya batapi sango moko liboso biso ba magicien tozali ba magicien na sima ebembe ya sango na katikati alisango abeti sonnette magique biso tozali ba magicien na sima tobeti cri diabolique tokangi misu mbala moko sima ya cri tobandi ko mata na ebembe na biso bato na tapi tobandi ko mata na espace wana toke tina Vatican tina Italie au Vatican za na 11000 chambres toke tina Italie bien aimé na basilique Saint-Pierre to kitisi ebembe ya sango wana to ya okiltise wana balongoli mukuwa moko mukuwa wana sikoyo pape akozwa yango atindi yango na deuxième monde pa ya pape Paul VI na tour na ye akozwa yango apesi yango pa ya Brahma Lisker Agrimo Kondadie Sorombiaka donc wana eza Satan na deuxième monde même na tango ba opération na ba cérémonie
tous allez benga diable tous allez benga Brahma Lucifario aumônier de Decker agrimo condamné sur Rombiaka ils appellent cri diabolique. Donc le Seigneur ko bonde la ami bien aimé. Allez sikoyo papa sango sikoyo papa ko zo sikoyo muku wana allez a modifier yango pas Paul VI na deuxième monde a modifier yango ko landa na ndenge diable azo bisaye allez abimisi kombo ya église. So ye sango magicien na kufati comme na eta mso zalaki Claude kuna na likola muku wana ba koma Saint Claude. Ceux qui allaient être sous comme on a épais qui Henriette, bah au comme Sainte Henriette. Il y a un bon monde à l'église catholique, nous sommes commis Saint Dominique, nous sommes commis Saint Jean, au monde à Saint Tyrite, mais oui bah après c'est où t'étais, bah comme Bolagnon sur le Saint pour éviter. On a dans une soupe on a là magicien sorcier na katia rose croix à mort que bien aimé. Bah les soupe bah qu'on soit miko on a bah kotinda ngope na l'église. Et puis basangisi yango na mukolo yenga mandalala basangisi yango na lindalala moko batumbi muku wana yango ba poussière nango ba pakola batu na front awa pe na loboko ya droite et puis ndambo muku wana etika la kabatia kango na messe sango babengi yango relix soko tali na kati ya brevière ezali livre magique ya basango ezana ba verset biblique ezali différent na ba verset oyo komami na Bible donc brevière eza Bible magique ya basango so ke tuna sango brevière sango okamo oyebi brevière ndeni bato yebi brevière eza faux aka occultiste oyebi yango ndenge ni nazo bisopo na zaki mutamisala wana bien aimé banda na 1979 na yeko bongo la motema na 91 tanto okuta 92 alors balinga bana na nzambe na sima nango eloko ne ko salama bakotia yango na messe ya sango tango messe salamaka bato batia kango za aspirant batia yango na se wana babenga kango ezali libanga ya Saint-Pierre babenga yango relix mais za mukwa mutakufa eza place oyo sango asalaka remise et reprise na démon bombarde aza démon oyo ya biscuit de la mort ezali communion au bapesa bato na église catholique romaine pe na bamangomba misusu oyo balataka ba noir blanc bien mesengeli ko bondela na makasi mingi sikoyo eza pe place mesa wana place sango asalaka d'incartation na ye po abenga démon bombarde ainsi bomona geste moko boye sango asalaka tango alinga kabola communion ezaka na bakupi mibale ezalaka wana pe ezaka na mouchoir moko apembe alesiko mona tomboli communion monene atomboli likolo okanisa tape sango pa ya nzambe kuna eza na sirène de l'air mami wata ya espace ya mipepe nzoto neza lokola biscuit lokola beponge plutôt beponge tolali la kazana miku ate misunité donc atombola ngo epa démon wana siko démon elo na kusala nzinga démon eza na milimo mabebele po yenda za mukonzi ya espace po de za mukonzi ba démon ya espace alors balingami démon na siko mutako kitisa démon bombard utaka na espace akiti ayaka chaque dimanche pe akitaka na moment au bani bakabola communion bongo komona sango atsaka butango atomboli bakitisi atangi kombo basango bakufa ba maser bakufa bon fois tanga 5 ministères à Satan na 5 ministères à Satan ezali abbé ezali père curé eza monseigneur eza cardinal et ko suki sana pape na bandeli 5 ministères à Satan ya liboso ezali abbé yami balé père curé yami sat monseigneur yami cardinal yami tanu pape surtout zongi na 5 ministères en Nzambe au monde on Ephésiens 11 et au monde kuna verset 4 et 12 boiso le bas Nzambe apesi ba misusu likaba kozala pasteur misusu likaba kozala docteur misusu likaba kozala évangéliste misusu prophète misusu pe ya kozala apôtre wana 5 ministères en Nzambe donc 5 mabele en Nzambe et bimisaka mili kango za parole alors bien aimé katina kolo biloko wana nyonso to ezolakisa ke bato wana nde bato ya misala mabe wana nde bacreye baye kosala mokili ezala lokola evandelo na bango esalelo na bango bazolinga balekisa mayele koleka nzambe na kati ya magie na kati ya bonganga na kati ya bondoki même ngata naza kosala na kati ya bondoki na magie donc na ndimaka te na koyiko bongola motema na ndimaka te na koyika koloba makambo bopo naza komona naza na facilité ya kozwa boule magique na kangi misu na beti cri diabolique na komi na Belgique mais na longo ana RDC donc naza na facilité ya kokotisa bato na pirogue magique ali na zuta mususu liste ya 20 personnes au bazana posa
10 baoke na Italie, 5 baoke na Belgique, 5 baoke na France. Mais bazangi ba passeport, bazangi ba visa, ngana isi banka yaka na $30 wana pe zulanga mabele ya bana mike mibale bana mike somoni bana mike place bazo saka na bazo banyati boye yo yaka zwa mabele likolo na bango mibale nzoka nde wana za sacrifice opesinga ma ya oyeba te ayelinga ngo kanga ngo na visita ya moleki nzela ya liboso na osenga moko ya baleki nzela azwa moleki nzela kangi yango yaka na pesi flacon moko ya Grèce ya mutu akufa pona kinduki to zaosala soto bomi mutu avant kolia ye zaolongola na bongo ezaka na kati ya mutu ale tolongoli siko mino ezaka na munoko ale ya mibale ndi ya misato zakolongola Grèce moko ya kokangama mafuta kokangama ezaka na kati ya nzoto ya mutu siko nazwi Grèce wana mafuta kokangama na tiele ndambu na kati ya flacon na yebisi oya na pont ya mai ya njili na quartier 8 na se wana avant ya wana ifo ya na 0 ozwi flacon oyo mafuta oyo pakoli ndambu na litoya opakoli na litoya ozuka mukebo tiao ndambu tiao mususu tiao nde batia kaka bapemba bamapasa otie awa alozi mabele mutu wana nasenga ki ya bana mikie na nzela okangisaki na papier yaka nango na 0 na se na quartier 8 na njili na se ya mai ya njili wana na pont bokutanga na zawana nzoka pirogue magique eza wana ngamona zoba ke pirogue magique wana eza mufini kwa cercueil mais na miso bo moto boye ba mona mifini kwa cercueil te ba mona kaka ke boîte ezawa nzoka boîte wana ezali pona mema bango o na facilité bango ba keni na Europe o bazana mbongo penza ya kofuta ba biloko wana nyoso ba droit wana nyoso te aletanga koya sacrifice ya makiba tango bazo pesa ngai ba mabele wana yo ina mabele mutu 2 personnes singa bia na ina ngo pesinga mabele wana nazako chango wapi bien mais na chango na liseke na liseke moko bo tango na chango na liseke bo pa na moni ba moko elongia mwana na bana mibale oyo banyato tozo bazui mabele na bango bana batu ba innocent bazako leka na baona nzela ka ndeto leka na nzela boyo yebate ale mutu mabaye azui mabele makolo na yo amona ba mobile ngaba na ne bimi na kati ya laboratoire na kati ya nini ya lycée qui na bon ça va yo kota na boîte à côté ali yo pesa o ya yo mais là comme si on a komona so na tam susu batu baza 10 omona batu mususu tam batu 8 bilongi ya bana oyo balokota ki mabele na bango emonani mais ya des omona na te o tsa bomona te yo na moni mabelo est-ce que zo yango bien te o na zo yango bien te nzoka ndengai na moni na miso kindoki na liseke awa elongi na mwana ane ezomona na te bilongi ya bana mso emonani me ayo bilongi ya mwana ane emonani te peut-être mwana wana bapara na ye basambelaka ndenge bible elobi ete soki ozotambola na kobanga nzambe akobatela yo na libota na yo donc nzambe azobatela bana wana bisika nyonso bazoleka mpo bapara na bango batambola na kobanga nzambe yango mona nazo bisono bien aimé kobanga maladi oyo te banga nde kokufa na lisumu donc eloko yo kobanga nde kokufa na lisumu po lelo kokufa na coronavirus so otambola na kobanga nzambe oza na Yesu Masia Yesu akoyamba yo okota na lola na souhaité to kufa na coronavirus pe ko boma yo te na kombo na Yesu aona biso ngana na kanda satana na epe na kotemele makasi po ya sala batu te azani loko moko te o ya kela na mokilo ye musaneka ko bebisaka o nzamba salaka yango na suka ne ezali un jour akoleka na tribunal ya nzambe pa obaka na lifelo yo na ngai to obaka na lifelo te po Yesu ngina obongisela biso esika na lola yo na ngai to kokota na lola coronavirus akokota te akosuka kala mingi te d'ailleurs kuto ne na zo babu mbala moko azokima pe azobanga mamo pona eliki aza démon aza de tala bien aimé comment on a bongo te obo coronavirus démon donc ba fabriquer tous ça ça boso to fabriquer ali aux démon mobimba to tia les mema yango kene ko panza ngo pa panza mon espace ba démon espace ponde to vandi bo ba démon espace bazali mi pepe bazaka pembe na bato ba benga ba démon de l'air bango ne bakopanza ngo pa ya batu bakokotsa ngo mingi pa ya bato bazangi Yesu Masia surtout bato bamikotisa na masumu anzela na bango nde siko bakomema ngo pa bandeko na bango te moni ezopanza na mokili mobimba boye mais soko ozotambola na kobanga nzambe akoprotege po bible elobi soko ozotambola na kotosa nzambe akoprotege devant bamalheur mpe souffrance mikakatano ezio na kati ya mokili oyo balinga ebana na nzambe yango na lobi tobondelaka mingi po temps de la paix éternelle ezozela biso siko po tokota na temps wana yebaki toleka na temps ya tribulation temps ya grande séduction temps ya millénium siko ba temps wana nyonso yebaki o tozomona lelo ya coronavirus
toyebi ke bato ba occultiste wana bazana ba makambo suso ba préparer ou ba kusala su ba maladi mususo ba kusala lobby mais ngana lelo so to telemika to telemisi bende la Jésus ba ko échouer na nyoso bazokana wana po o lelo ba bimisio ba préparer ngo pe kala ba bongisa ngo kala même na tango na longwaki na bongola motema avant ngai na tikaka bana ba installation deuxième monde Athéna abimisi pentacle ya ba jeep ya ndenge na ndenge mais lelo to na bongola motema naye komona ba jeep ebele bimi musu na yebisa ka bato moni jeep oyo na mona ngo déjà na forêt équatoriale na âge ya 9 ans na kati ya Zamba na mona kango ba mindele bazoleka ba opesa ngambote tango bazaka ko initier ngai pe na tikaka ba misusu na se ya ba installation ya deuxième monde ya se ya mai Athéna azosala yango na mona ngo lelo bimi yango bana na Nzambe to bondela kami to mi pesa mingi pa ya Nzambe po to komi na temps oyo exactement moko difficile so za na Yesu Masia te yeba ete mi pepone ko yeba ko zoyo na yebiso ke za ba maladie moko fabriqué ba maladie moko uti na monde des ténèbres na deuxième monde Satan nda sali yango po akwa ko zo ba tebele et puis yeba to za ko sala ngona ndeni moi to liki to bomata msusu 40 millions ya batu si vous avez 40 millions de coquité, vous avez malade, on est poussé à la 30, vous avez 35, vous avez 40, vous avez 40 coquilles. Maladie ngo made kuite bando kite mais biso to sala ki to bango bakana ke ko maeko mate nzamba confondre bango maladie on balukira bango moko o nyonso bazokana esimba ta moko te mais le kole si basopa yo na kati ya mokilo ngano etikele ka tozo kama bolongo na se to kisana se to senga Yesu Masia nzambe ya lobiko akangola biso longola biso na kati ya ba maladie na ebike nzambe akosala grâce spéciale bando sala grâce ebele bazobika bele bazokangola mape bele maladie ekosila ka bo etikela ko bangote ebele malade ko mpepe ko lekaka bwata moko akozala tente na ba obino pe boza tempo boza na bopito boza na ba quarantaine boza bisike belé obanga te tia elika me pa na Yesu Masia esiko zali na tindelo Christimicine ekotelo na mikuwa po ba malade to zala ko bimiso to zako chango na mikuwa na misuni na misisa na mai na makila na loposo ya nzoto na motema na molimo to bombi yango liboso ba pare ba médecin mona yango te to bombi yango liboso ba kisa ba médecin bikisa yango te po eza maladie occulte yango to bondela nini balinga bana na Nzambe Yesu azana posa na yo et pour ce cela qui Yesu tikala mukiaya to komina mikola suka yango to zomona ba maladie oyo to zomona ba bilembo oyo po ba presque ba bilembo nyonso Yesu alakaki vraiment ekoki sami yango etielika kende ko ngai yo na ngai yo mutozana no incrédible yo mutozoka ngala mutema tamsu Nzambe palinga kete na nzela ba maladie oyo yo bongola mutema oye pai na ye po ete bomo ina oyebikisama yo mutozana ko douter yo mutozotana otemboli de maladie ezate maladie ezala mokili to tombola ngotenga na minimiser yango ezala mokili to ba ko se protéger po to kota na kati na mutambo wana te po mitambo Satan ezagebele akola tozala tsabatu musu molimo nini ya négligence. Donc il y a molimo moko négliger santé na ye a négliger ba makambu a négliger libota na ye ayoki ayebi ke maladie ezali au lieu à se protéger mais milimo wana ba mvutime zo memeka ka bongo elongo wana ezala ngote omoka lobi maladie yango ekozwa ye zala maele mwana Nzambe Yesu alingite okufaliwa ya milimo mabe mais okufande na mokano ya Nzambe pe obimasuki ya pembe ko makoko ndenge Nzamba bongisela yo pona kindoki biso za kokata batu bambula to za olinga te so za na calculateur laboratoire to pentacle mon singa ki jeune fille o ya vivre longtemps a osala a taba 50 ba 100 ans biso so to koluka to kitisa mikoloni na kati ya mokilo na 100 ans ya ko vivre to côté 20 ans na vie à loyenge lokola candidate na biso na vie à désordre to tige pour soi pamba mobimba na ye na deuxième monde to zo commander mobimba na deuxième monde poso et là ti démon ezo tambola na bisengo mokili ti 20 ans okoka ale to zo kata bambula tango zo persévérer na masumu wana e ko sala ki emema eli wa mbangu 20 ans on a coûté kokata tamsu 40 ans okoksango te donc to zo mona batu ba mort subite batu bazo kufa avant ba jeune ba kufa avant to telema to bondela makasi Yesu alingi biso mingi Nzamba osala biso makambo minene ekozala vraiment kitoko mingi to bondela pe pona mboka na biso Congo Nzamba yeba kosunga mboka oyo po mboka oyo soki batia batu ba mindele bakebele monde entier tia ka mboka oyo miso po bayebi Yesu atanda loboko na ye na nguya na kati ya mboka ya sopa makambo kitoko na mboka oyo
yango wana bato bazoyebisa kaka mboka oyo eza bapoliticien oyo bazali bagent destructeur ya Satan basala alliance na Satan na kati ya baloge na bango nde nayebisaka bino ke soki politicien akesala alliance na Satan akoza na souci ya peuple te akotosa oyo bazoyebisa ye kuna po kuna ezali kosouffrir peuple kuna ezali koboma peuple kuna ezali konyokola peuple mais politicien ya Nzambe yango wana Nzambe apambola président de la République po adediaka mboka na maboko ya Nzambe na landa ba discours mais azo dédier mboka na maboko ya Yesu Masi en tout cas Nzambe apambola mingi soka continuer lolenge wana vraiment Nzambe akoyeba suko sala minene ya kokamba na kati ya mboka na biso vraiment elangana bisa bino bana Nzambe bo se protéger makasi tokeba maladi oyo eza kosilisa bato ezoboma bato Bible lobi to bakisa mayele likolo ya kondima po Nzamba batela oyo mo yeba pe komi batela so komi batela te en tout cas ndiko na ngai ekozala mwa pasi mingi omona diable ko profiter Bible lobi ne donne pas accès à diable to tikela Satan nzela te diable azo eso esika te na bomo ina biso po na kati ya kindoki pe na kati ya magie to zalaki na mawabatu to monde bato bazokufa bona monde ba occultiste ba osepela ba magicien ba osepela ba marabu bazo sepela po esala mabu lokola bato bazokufa boso kaka pandémie wana esilipa ba occultiste ba komata ba grade ya makasi bien aimé surtout ba oyo bazalaki na kati ya rayon wana ya ko fabriquer virus oyo bango ndesiko ba koma penda ba grand maître ba komata ba uso ba titre minene na deuxième monde pe ko sala ki na ba o ba sala ki ngote bazwa ba mata ba grade o sac diable a juste sacrifice ya makila ya bato belé ngape na salaka eloko wana na kendaka na ki diraye très moko na nini na Congo Brazzaville ezaka na bane 84 86 na salaka yango kuna na Congo Brazzaville pona nini ezalaka association ya bandoki ya Afrique centrale babi bon po ba matsabiso grade babiso bandoki ya Afrique centrale Congo Brazzaville Angola Kinshasa Cameroun bien aimé Zambie na RCA ngande siko tozaka 6 ngande tunazalaka mutu na simbaka pentacle ya ko faire dérailler train wana batu bakufa ke belé webele ko ni na salaka na zu pirogue magique na kati na mo Brazzaville ta on komeka na libongo Brazzaville na telemisi pirogue pembeni na zu boule magique na tina le sel olemo ale mbala moko na bimi na la gare na bango ta on na bimi na la gare ale abandi ko benga bilimi na bengi sirène oyo azaka na point noir na kati ya océan point noir sirène wana yeti place wana na l'accès pentacle au Lucifer apesi à partir ya Kinshasa awa po cérémonie yango esalamaka na cimetière ya Kintuka bien aimé na balusaka treona ni na batonga na zuka batonga beguyo batongelaka bilamba na zuya ngondeke ba demo apesa nga formule na ye na butu na rail ya train na buki yango misatu na tie moko na kati ya rai moko na libanda rai koto na droite mususu na libanda rai kuna na gauche to dit que lobi train ko leka awa e ko mema bato nzoka nde ba eguyo nga na zako buka wana eza ba démon o ba ko dérailler train wana mamo pe na zomona na epsi bango ndenge ba osala cérémonie ko sala ma ba démon ba komandenga babi yo ko sala musika te mon événement nde zo sala ma bien aimé événement ezo sala ma nga na zalaki na 200 mètres na zomona na immeuble moko za pembeni na zomona makambo ndenge ezo sala ma nzoko ngamutu na zalaki chef ya mission ya kobomisa bato wana na train de rayaki bato ba kufi na Congo Brazzaville ozomona complicité na ba occultiste ya Congo Brazzaville ba sorcier ya Congo Brazzaville po ezalaki association ya bandoki Afrique centrale po to sacrifier batu na lolenge donc bazala groupe penda ba kufambala moko nde to za osala ngwa na kati ya Kinshasa wa na ba taxi bis na ba MB na ba yengo na FT so boyebi ba yengo wana za ba fula ya tango akala biso nde to monisa batu pasi na kati ya Kinshasa bomaka batu na ko balusaka ba fula awa bien aimé yango na bondela kamingi diable azoboma na lolenge belé azoboma na accident azoboma na malade azoboma na sans maladie surtout so zangi Yesu Masiya na bomoi na yo okomi soso ya ba magicien pe taba ya bandoki donc yango na luka Yesu Christ soit protégé vie na po Yesu protéger yo il faut ça acte de foi o yambaye le kola nkolo pe mobix na yo otika diriger vie na yo ko diriger Yesu te tika Yesu diriger yo o so otiki Yesu diriger yo te milimo mabeba uzwa contrôle abo moi na bien aimé to bondela ka mingi nzamba ko ba osala biso grâce yeba na ta de la paix éternelle
na biki na côté ya te na lobela si na ndinga témoignage mo aussi na koya côté ya na aussi ça na ba témoin pour témoignage na aussi tes belé tant aussi ce témoignage comme est-ce qu'on a ba na kopesa ba enseignement ya o ya makambo to zola na témoignage ko alors ba linga na tas de la paix éternelle na sima ya millénium na 6e temps diable tant ba okangaye ali sikoyo Yesu akoya siko bakangi Satana pour la deuxième fois una ndesiko place bake ko boa kaine bale ya moto liboso batiaki na prison ba relâcher ala séduire lisusu batu ba bakangi lisusu na millénium mango ali bake ko boa kesiko na ebale ya moto na lifelo kuna aokutana na ebale ya lifelo aokutana na faux prophète aokutana na antichrist. Le temps où on moto kuna ndesikoyo tokota na temps de la paix éternelle. Donc on est comme si kinya ya libela na libela. On a Yesu netoli lingomba toke na mboka na Kembo na Nouvelle Jérusalem toke ko vanda libela na libela kuna kufe kozalate malade kozalate diable kozalate kolele kozalate. Mais na mokilo lokola diable azananu na ba jana ye bazo nyokola batu na kati ya mokilo bisoto zalaka na titidi ya mabondeli lokola pandémie o eza ko boma batu pandémie pe otokosi liselango eza kaka prière pe na kisi oyo na uti ko yebisa bino comme nango christimicine de Jésus Christ kisi ya sida kisi ya coronavirus na tango yo chefo epa inaye poso za na fuata to uzu omeli ba chloroquine na obikate potozoka ba msusu kuna nombre ba obaza guéri eza boy nombre ba oba kufa eza boy nombre ba oyo ya ba obaza atteint eza boy mais soki okangami na Yesu Masiya nzamba o protéger yango na tambola na kobanga nzambe na kimi ngina lobela maladie oyo yebaki eza fabriqué bana nzambe to za mayele to sa ba mesures préventives oyo ministère ya santé ebisaki biso to koyeba vraiment ozala musika ya maladie wana pe maladie wana kokima biso nzamba koyeba kobatela Kongo kosela Kongo makama minene to banga te na loba susu na bakonzi mboka en tout cas yeba Bible le toute autorité vient de Dieu mokonzi ya solo a dédié mboka na mboka nzambe mokonzi ya solo aza moto akotaka ba science occulte te yeba soko bokoti ba science occulte kuna diable kolinga te boza na souci ya peuple botalela Yesu Masiya Yesu a dirigé bino apesa bino mayele apesa bino bwania po ende mtaningaki bozala wana botambola ndenge ya lingi bokamba peuple ndenge ya lingi ta peuple azo souffrir peuple azo nyoko mazo lela ta peuple azo na kati na souffrance ko lieza te misala ezate souffrance ezali sikoyo maladie susu yeko bakisama yeko bakisa peuple passe likola passe mais mwana na nzamba yebo tanga ososolaka ke za temps ya tribulation akobanga te ako se concentrer na prière pe akotambola conformément na maloba na nzambe au coronavirus yeko bangisa été ako se protéger ndenge ministère ya santé lobi au lobby azala bonne santé azala na kimia pe ayeba ko combattre Satan malamu nzamba batela monde entier nzamba batela babitanyo sur monde ba o maladie wana esu bango Yesu apiko la maladie wana ekoti na mikuwa na misuni na misisa na malade na mikuwa esika no se koti Yesu kolo milimo ya bato a guérir bato wana nyonso ba témoigner grandeur na ye pe na kozongi la suko yesa bakonza mboka ete botika la koelana botika la kobundana botika la makamba pamba botika koyiba mbongo ya leta taba msusu siko bakomi ko se retrouver na prison eza soni koyoka boye bakonzi nene na mponi toyoka ngote ye da ba pays msusu ukonzona yibo toyoka ngo mingi te me kaka mingi kaka na Congo bakonzi ba yi kaka na Congo makamba sale kaka na Congo donc mingi kaka na Congo malamu te est-ce que toko changer pété tozala pe na réputation mo malamu de ba biso pays riche ba peke tozala ba dirigeant moko bien donc peuple moko bien tozala malamu mingi en tout cas tala Salomon ebisaki nzambe pesanga mayele na salela yo moni bokonzi moko malamu premier kozala malamu mingi bandeko totika kowelana oya biso awo bakonzi bakoma kowelana oyo kuda zoki ne kofinga muninga oyo kuna zoki ne kola oyo azokamba bien te oyo kuna oyo azokamba oyo biso mto yebi oyo yebi donc kowelana comme la course au pouvoir mais peuple a souffrir peuple azolé peuple azokufa moteza malamu te nzambe kolo peuple akosepela nango te pour un jour rendre compte na nyoso ozosala tika nzamba batela RDC abatela pe bakonzi ya mboka oyo abatela bakongolais nyonso tout étranger bao nyonso tout bazana maladie wana Yesu abikisa bango kobanga tende kona ngai Yesu azana elongo atiki yote ata maladie ezuyo yango eza fin du monde te nzamba kolongola maladie wana pe ko témoigner grandeur en nzambe place ozali même yoza na poto lokwa ba maladie yango na poto kobanga banga te Yesu aza partout fungulaka mutema na yo Yesu akokota na centre ya bomoi na yo
en tout cas komona maladie wana ekolongwa po Yesu alobi abundelaka baoyo ya ye alongisaka baoyo ya ye aépargnaka baoyo ya ye na badanger Yesu aépargne na bamaladie oyo nyonso Yesu aépargne bana na oyo aépargne libota na yo yo moko ozala épargne bayini na yo nyonso to bazokana mabe mpo na yo nzambe akonfondre bango botambola na kobanga nzambe oza malamu mingi bandeko mosusu bawelaki potopoto o potopoto na kimi Kinshasa lelo omoni na poto mpe kuna omoni nde bato baza kokufa yoka so oke kuna na poto kuna nde liwe eza te tala maladi ebandeli kuna omoni kuna nde bazokufa ebele awa mpe na mboka ye na Afrika na Fili mpe bazokufa donc esika kokimelezaka epai Yesu Masiya ate okimi na poto biso oza kolongwa na zwi boule magique na beti cri diabolique na lobi Belgique nde bademon baza koyebisanga pa nakeka na nsima ndako na biso mona boye nakomi mpena na re moko boye na kati ya Bruxelles me nazali na nsima ndako na biso nzonga nde naye koluka bana tata mwasi na biso oyo baza na Bruxelles ntango nakokóma na re wana le ambala mona oki être suprême abandi oyo bana litoi nanga abi kende na droite abandi okende mpe droite ale ntango nakokende na droite na katisa kende na gauche zwa direction oyo 3e avenue première parcelle avandaka wana me na bomoto boye nakenda nanu te nake na ndenge ya kindoki mpe naketi epa ndeko na biso wana nakokende na kotele na bomoto te nga nazozalaka nayebaka place azalaka ale nakende kotya kamera kashe na kati ya ndako na ye ebanda kokomplike vie na ye tobondelaka mingi ndeko mwasi mobali papa mpe mama esika nyonso ozwami mipesa mingi epai ya nzambe kala ntango ozalaki na Kinshasa ozobondela makasi mele okóma na poto kobondelaka penza lisusu te yeba ete diable azodétruire bato bisika nyonso tambola na kobanga nzambe totelemela maladi oyo na priere ndeko na ngai même bakisi oyo bazosala so Yesu atie loboko te diable akoprofite meme na bakisi wana bato bakomokufa mais soki tozobondela mingi epai ya nzambe akoyoka mawa ayokaki kolela ya bana ya Israele kuna na Ezipito asalaki nini atindelaki bango Moïse kolokwa libérateur po alela ayokaki kolela na bango alobi te nayoki kolela ya bato na ngai na Egypte donc kolela na bango ekomelinga ti kuna na ngbende na bokonzi place na vandi na lola alors Moïse nangi nakomisa o nzambe nainga komso libérateur okende ko libérer peuple on a bazolela alors tolela na mabondeli tokitsa mabolongo même tolo na se tolele pa na Yesu Masiya alongola biso pandémie oyo ya COVID-19 na kati ya mboka na biso na RDC mboka kitoko mboka bakoko mboka onzamba pambolela biso mboka ya bien oyo leki Belgique leki France leki Italie leki nyonso ki ya kitoko eza na kati ya mboka oyo bien nzamba ko ba osala biso makama minene ko ina mboka na ote ko changer pe nationalité te ko kima pete tikala congolais pezonga na congolais kuzonga na Congo so kende kuna yekola maele zo maele yaka posala ngo pona bolamu ya RDC nzamba ko tombola yo nzamba ko pambola yo nzamba ko sunga yo tolongola ko banga omo diable nda koti ko banga na mokili ta diable nda koti ko lenga na mokili batu bakomi ko banga azomona ka sona sali boneti na ozo maladi wana sona tu maladi wana na okufa banga nde ko tambola na masu banga nde nzambe tambola na ko banga nzambe banga nde ko kufa na masumu banga nde ko kufa na mabe po Bible lobi esengo na bakufi kati na nkolo po misala na bango malamu ekolanda bango bongo bao bazokufa na masumu na bango basalaki na mokili oyo nde yango ekomema bango na lifeli misala na bango mabe ekolanda bango alors soko ozotambola na kobanga nzambe makambo malamu osalaki yango osalaki nzambe aépargne même na bapandémie oyo na bépidémie oyo ezoya na kati ya mokili oyo nazoyebi biso mponga na uta na misala mabe tozali kofabrike malade tozali kotiango na banzoto ya bato po ebebisa bavie ya bato tala bagrand occultiste bagrand magicien neti États-Unis le plus grand magicien du monde azalaka kuna David Copperfield à part ye grand magicien miso baza kuna so oketo susu oke susu na Russie grand magicien baza kuna oke na Allemagne okomona Pentacle Hitler ya 20e de puissance ya monde kabbalistique ya magie blanche ti lelo basalelaka yango ozomona so oke na Italie omona kutu représentant ya Brahma Lucifari omoni de Decker azala kutu kuna tobondelaka mingi ndeko mwasi pe mobali papa pe mama Yesu alingi biso mingi en tout cas yango na ngana yebisa bino ete nzambe alingi biso mingi maladi oyo koka bola biso na bolingo ya Yesu te longola ko banga longola ko lenga tia
Elikiano epana Yesu Masiya nde Bible lui recommande ton sort à l'Éternel, mets en lui ta confiance et il agira. Donc tikela nzambe makambo nyonso ezotumisa o makambo ya coronavirus, makambo mboka na biso o nyonso ezoleka na kati ya mboka na biso, Yesu akosala kaka po o nyonso kolekaka nango, mais Yesu akotikala libela. Nzambe apambola bino. Numéro nanga eza wana na WhatsApp yango kaka yango pe na appel normal eza 089 55 99 261 089 55 99 261 au moins na WhatsApp so benga na WhatsApp ekoleka na appel normal ekoleka denga eza malamu mingi so za question ko tuna to likamba koloba to likamba prière to nini to ko bondela po nzamba ko ba ko sa susu ya mingi koleka eza malamu mingi kolenga lenga te botia Yesu na kati tika ete Christimisine nde kisi oyo ezali Yesu Masiya abikisa au place ozali même. Le temps passe et ne s'arrête jamais. Alors réveille-toi mon ami. Et tout ce qui nous quitte chaque jour, laisse que cela nous serve de leçon. Car à chacun son jour, à chacun son tour. Peut-être demain sera ton tour. Alors réveille-toi et prépare ton âme. Car un jour. Oh, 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 hey, oh, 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 hey. Le temps passe, le jour s'envole, s'en va si vite sans laisser de traces. Hey. Comment faire pour l'arrêter, car il nous amène vers le jour de départ. Yeah. Tout s'effort avant nous, n'ont pu l'arrêter. Il s'en va sans arrêt, sans pitié, ni nous laisse le temps de faire nos bagages, que de tout mener. Le temps passe, le jour s'envole, s'en va si vite sans laisser de traces. Comment faire pour l'arrêter, car il nous amène vers le jour de repas. Tous ces forts avant nous n'ont pu l'arrêter. Il s'en va sans arrêt, sans pitié, ni nous laisse le temps de faire nos bagages et de tout amener. Il s'en va seul sans nous. Faut me perdre tout plutôt que de perdre son âme. À quoi bon tout gagner, mais sera que vanité. À quoi bon tout gagner, perdre son âme si l'on est censé de tout laisser. Moninga, verser le sang de l'autre, demain sera le tour, tu seras seul comme dans un miroir. À quoi bon tout gagner, perdre son âme si l'on est censé de tout laisser. Moninga, verser le sang de l'autre, demain sera le tour, tu seras seul comme dans un miroir. Où tu rendras compte devant le Seigneur toute ta vie sur terre. Après avoir tout gagné, l'on s'en va seul, sans rien amener. Faut me perdre tout plutôt que de perdre son âme. À quoi bon tout gagner, demain sera que vanité. Faut me perdre tout plutôt que de perdre son âme. À quoi bon tout gagner, demain sera que vanité. Moninga, tala tangwe koleka. Moninga, tala bato bako kende. Kosala lolendo na mokili okanisi mokili yango yayo, etala bato bakoleka. Tango ekomema ngai, tango ekomema, tango ekotika moto te. Bakulutu bayakala basi bakende. Moninga, tala tango ekomema. Papi Charles Mombaya si akenda kala. Otango eza komema. Ya Marie si akenda misa mungolo we. Tala tango ebebi Papa de baba si akenda kala.
tango eza koleka ale moloto we asi akenda kala po tango eza koleka ata mobutu sesese kokukungwendo wazabanga asi akenda kala tango eza koleka Mzee Laurent Désiré Kabila akenda kala tango eza koleka tango ekotika moto te tango ebangaka mokolo te liwa abangaka mokolo te abangaka peleki te abangaka motambongo te ayokaka mpe mobola mawa te liwa tango ayaka amemaka moto nyonso tango ekoleka lengela bomoi na yo epana yawe tango ekomema lengela bomoi na yo mokolo na yo ekoya okokende ndenge nini le temps passe ne s'arrête jamais le temps passe moninga tala tango ekomema moninga tala tango ekoleka moninga tala tango ekomema moninga tala tango ekomema tango ekotika moto te lengela bomoi na yo tala bato bakokende osala ndenge nini okotikala ebende te okotikala ebende le temps passe ne s'arrête jamais le temps passe ne pardonne jamais le temps passe ne s'arrête jamais lengela bomo moninga tala tango ekoleka ekolo nyonso bato bakokenalela mpona nini nalela mpona nini tango eza koleka tango eza koleka tango eza koleka le temps passe Alvin Ebeya tala tango ekoleka nabongisa bomonanga mpona nini bato bakokende biloko nyonso ekoleka nalelalela ntina nini natangisa makila na boma bato mpona nini soki nyonso ekoleka un jour nabanga kufa mpona nini soki naza putulu ya pamba mokolo ezali na koleka le temps passe